Le boss Didier Masuki au Suksi Bango. Didier Masuki, la mandé fois pembe. Grand pote Didier Masuki, mon producteur. Grand pote Didier Masuki, mon beau frère. Didier Masuki, na un témoignage de Didier Masuki, a tenu la Kasamoto. Tant que les musiciens ont gagné la Kasamoto, on a un complet. Il y a Didier Masuki, mandé fois pembe. Ceux qui ont baraté, mutamema biso internet yé, mutauta poto Suisse et on l'accès que internet yé, batu bako c'est des missions internet. Na c'est on merci à vie du public que ça chaîne et peut sanga makambu, chaîne et soutenant même OK c'est les majeurs makasi, chaîne et tekanga na poto. Voilà, bande konangai on est sur balingaka biso ba artiste vraiment pour nous biso émission zaka yango à vie du public. Voilà. Didier Masuki, nous pas demander fois ya pembe. Avis des publics. Je vous demande d'applaudir très fort cette demoiselle. Elle est angolaise. Maboko makasi pona ye. Merci. Comment on est? Rachel. Rachel, comment est Rachel? Maboko makasi. Alors, va dire.
cousine nanga moko azali awa Paulette apewai na Mambote. Est-ce que bazali bango wana biso tozali banias ya tonton Benjamin Machongo tantine na biso Suzanne. Ok, merci beaucoup. Merci d'être là. Avis des publics. Saída, mas só
Maze balobite nga nazanga mbongo maze nasali na yo nalingise yo soka se bakoka mwana nakobala yo. Avis de public.